motema pasi ye motema pasi ye Nzambe motema zokie motema zokie motema zokie motema zokie Nzambe Bisa mwakenda na ye ya marakenda na ye Oh Miss Maria nakanisi lisusu cette journée tragique il y a le 16 janvier 2016 sango ebetaki lokolo kake na matoi otemezokaki lelo nakanisi yo lisusu kaka ndenge baloba on frappera le berger et les brebis seront dispersées tala lelo Miss Maria ozate otika vide monene na kati ya musique Bana communauté cité des peines à professeur Gilukanga Balelio Miss Maria Misa mwakenda ya marakenda na ye Nzambe nakanisi lisusu testament ya Marie oloba testament otikela biso ka kombo ya Yesu Yangonde héritage ya solo Armée de l'Éternel, Brazzaville, pasteur Désiré Bansenga, Léli, Miss Maria. Oh Miss Maria, repose en paix. Oh papa yeah, oh yeah yeah. Ah papa yeah, oh yeah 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 yeah. Nakati ya bali ya baka. Odona linga kiko sibanyo sekide kokima musika ngayo. Nakata bala baka. Motema pasio Tobengi mwana ina contact na kutu ngamu na pusi voiture ya Bakata mo. Koma kuna tunanga nini mama basali be examen nyonso ya malade zati docteur abina mona malade te bozwa bozo msena nda monyeso to sala na mokili baloba so loni malamu obuka malamu soko loni mabe okobuka mabe o ebakata sala lona sema mabe yango wana kitaka mutema ki otamu ngai bishu ngai na ke kote le bakata kanisa tani toza jamais kozon se mabe na jamais asala kutu bobali na o abala la tsa lesa longola so na famille na babala kate babala ye a décevoir tsakala soto zaki bato to bomba makambo bato te mais mobali na ye wana yeba mamnyoso malamu soko kikotana ke nango ta junior nzambi to gelo kimbimbi to Willy Ngobo parce que tom to vana bango ba mibali ba pesa ngata ba conseil bien kenake ko na kene nanga kuna pa ibaka tana ketana olobani mawa o ya sala ngo ngalo lo so na zaki nanga mutu ya ba souci so na mutu ba souci mena kufa to na zo AVC mobana nganga na linge na zo na 0 bakatazo kufa bijou na kufite au moins babilo mcheza la ona confesser tant confesser bon ebité nzambe pas za ndenge na to kiko juger nzambe te to kipo condamner nzambe c'est pas ici bas kibo moi sina eza wana yango baloba pe moi ça za nani moi ça za nyama mutu lokola ebakata mobali abali honorer na famille no bobala kate yo yebi babali yo on vandi na ope bien mobala ça la ko nyoso so ke voyage ozanga kabelo nini te e barata tia cheneti nini te nana tia balinga mo basombele epe mutuka lopangu pe ya yo mais azo tricher ka mobali atondi dadi te na mobali nanga na bossa na likambo te obenga na kaza ali bonda pa boss Eric Mbamba obenga tipo ebisanga mahambu ye bakata ki azobela to azosala nini mama ya na place que tu isanga falo benga les gens kuba mbongo oyebise mahambu bakata comme ça kotinda kwa ndipo ngana ya oyebisa ta les gens dokubana na ndenge ni oyebisi les gens de ta les alaki boye ta to kubana ndenge nini yo ebisanga nani
Maman, ba pesa biso mela maman etalinga te. Ngana zo banga na lobi. Mona ngai monene boy. Abela camarade yo joye banate. Tiens. Boniko. Même ndo manendo simaro masia rutumba joro balobi. Njijwera ndaka moto na mbeto pitali. Ye wana sukiseke bena ilaka. Kati ya liburu. Monga ngalobi na biso oyebita ngabenga ki mote métier. Bay. Ayo kabe papa te jera kote. Mona na bino lokendo fani sa famille. Ngalo bi nini? Fani sa famille. Nasi la belle patron de la tango na bengi na bi ene ya mbeto pitala joro bi ya na ngaya koko jodi kambote. Ngamo kona jo intercession 60 70 Mobutu ka arobina kadne marilo kenejiri. Kenda ka exiri biso ba sena nzambi. Tala. Likambo eza kusalangana numpasiko. Po na eta auto kutelie bakata. Tumemi ye na hôpital Peru zilana lutata zilana mona jana mbeto hôpital ori o ser intercession zos o faina yo ngana sambila kite tata tangu munganga lubike buki ni kuvandisa mwana wana na fami ngabye fumu kimbangu muno kizei ko mitambo mu mwana ko bono badonde bele kasa fu bakufi 69 fois fumu kim pardon Kambozu na famille na biso to yebi na biso likambote. So ki fidèle kamute na no kanika te melero yo ngana jambo. Ngana yebi mutu sukaza kubele ba memie na hôpitali solution ezo amaka. Polina. Uyi ko luzonga na lisusu na kata fa. Polina. Tata. Ubenga ki bakata yango na tangwa. Nanu na bengi etre ubenga yende ngenini. Wapi makasi. Nani mbona na yo komo na yebo mbende atyanjete na kondima. Njete ya zelu wapi. Njeta mafondaka. Soki ni takingabo ezala kitirero mejoka kabanga mwana za kubela yuso kubaka kama inite ya kingabo izala mwana fana kata yana ya jobela atali wapi akutana hii amone ni akayeta kuna simba kie benga ikaka ngara benga na pale na ngai biso to kemi na mboko po pale tango ba foni sigona mena kotina na soki foni ya rega kotina na mais ça ko ne pene mukande ko ne pene Ata bapengwa ya yo lekiti. Eza mwana nga église. Eza mwana nga limboka toyekani. Mais na tambola l'église de na dit pour rappeler na ce dit ça on a adresse pour na yeba. Pour na boe penza. Eloko kama mtu zombela mtebose nisi yonga yo to ndeni. Ponga mtu na banda loba no mingi pona molimo pidisito eza ka na miso. OK, maman Marie-Hélène. Ndozo te maman Marie-Hélène yo akala ya kalate, kala mingi te. C'est qui est passé déjà passé pour être ma sola sick. Là c'est rappelé ce que la maman le sanga l'église Marie-Hélène. Te, okima église pour ne kobo ngaite. Obo sana tendeni. Ngala kiba église pour ne kobo. Pour ne kobo poza obi mambali nga. Chomote yango kama lobozo loba abolia ilia déjà bona yo maka mbala bato. Yonde monsieur ra sana église. Maman. Bon, nous avons pu nous dire, nous avons un boss. Nous avons pu nous avons pu on peut la bouillir dans la peine de la zone de la vie dans la. Mais explique ce qu'on est là pour moi là sur une église na oti. Au moins pour la tolati. Ah bon, frère no bisotia. Okosi. Katala girer liboso nzambe so ngai ser du lobe ozo betanga lelo na peso ata pièce nanga moko. Mozo ko pesa nga po banda olinganga lokwa ma pasteur tango komi mbanda nde yango lo ko déborda ki o lexaki ba limite. Bon net église si to peso respect bon ngaki no lokola mwasi ya pasteur. Mais o mérita ki yango. O loko déborder OK na bande mo boy. Yango to sali to ko sala. Ngai personnellement na monike et là ngo buzo ba continuer ko vivre na obe ko samba na église oyo ma pasteur obetanga ba des arts ayeli boso bato o ser misu no boy o ser poitrine no boy chiko tanga no bande na lati kolambo moto yenda no kama chance nanga tanga no bien pour bana za na église na bino pe na ta robe pe na ta jupe pe na sara bosko ta bana zo ni kolam siko bénédiction yo lingo la kisanga ezaka kola mama Hélène
nalakisi okola mpo yango nde bandeko beti yo motema omona so sere d'église alati kola alati ndenge nini alati kitoko achange suki neti mana mobali na yo naboki na ngai mpe ojeta mpo mobali moto nalobaki mobali no aza gu koleka tabea nango yo te ya solo oza na raison paster aboga me na banzela na ngai siko nalekaka ana ye te akosi ngo soko docteur yango mpe susu maladi monena te susu ndenge nini Oui, non, comprendre tes problèmes et pas bakata maladie yo. Et comme on dirait maladie spirituelle, donc on comprendre tes pour moi vraiment la comprendre banande balobi donc docteur à lobby maladie zo mon anate ya. Ya Johnny quoi ça ni pour ngana bakasi docteur wana tanga mona maladie te. Ce que to lo bangoni. C'est que ça mamba famille na bango. Pour biso les tous biso beaucoup pembe na moi na yebaka ta biso na problème na été tunga semi na biso ko passe boy nga zo ka passe pour na bi ke ya joni lo ndela na mwasi na eta mwasi na komi ya joni za ndenge nini encore yeye na bino Johnny akukaka likambu te wana nzoto nyonso ici lié c'est que c'est wala mena ta ba prière kasi bakene kuna mwana na nga Johnny maboku pembe alukaka mbongo na ye na nzela ya Nzambe. Ouais, t'es maman. Ouais, comme il m'a dit, tout là, il s'appelle Michel. Pour ce problème, juillet, bah quoi qu'ils aient payé. Il y a maintenant super ça va famille na bango. Pourquoi qu'ils aient dit c'est moi c'était un problème mais il y a dit ça mais tu maladie wana. Yo bo c'est ma maladie soit makambo ko makebe lenga mona abe famille na bango clair. T'es super ba sepe na libala nde mwana bango abala ntango. Na Johnny asimbaka kisite. Johnny pe asimba kisite. Aza kuluka mbongo na ye na nzela ya Nzambe. Makanisi wana eza ya bongo yeba wana oyo ekomi sute keke boye comme tout le cas eloko moko solution moko boye sube ba prière ou bien ba kende pas docteur mususu basa l'examen général bien ba ke na famille na ye ba solo la problème eza ba bakata Nzamba kumona bakata kubikisa ye mwana mwasi wana zalaka bien. Moi t'es maman Nzamba mona vraiment yo kila e mawa Nzamba yo kila maman yo no surtout kele kwa mobile na yo elko ana egu baguna eza baguna te bagua elko pena nzande baguna na pena na boya na ngai donc so to ba nzimi na yo mbala tsape so moninga pour rappeler nga teke na no sembe na église na yo changer de comportement na yo pour ba fidèle na église ba vanda protocole za moi c'est pour soutenir mobile na yo si mobile na yo awa na soutenir ye makasi Julia non soutenir ye makasi na koboya za na batu lokwa na ba départ l'église maman départ à nini ba bazo kende za ne milion mabe omoni ti yo Jezabel yango ne bimisa en église ba prière na ngo kokate okokanga te na molimo na mosuni na mosuni na bando yebiso ne ba vérité ko moni fufu na tena mutu ba examen d'état église mutu ba sui soki yo lo ba départ izale bo ba ba examen d'état ba tente to ba yuma na oti ba yuma ba so examen to ba si mama kokate misala na webi mapolele yanga soko ya ko sambela Nzambe nga ovanda lokola ka oluka mobali na nga yango kenda mama Marie-Hélène pour respect la pesio au méritant ngote Marie-Hélène na moi so kwa ngai boni boyeko respect ma peso respect mérité te o comprendre non qui mette boni boyeko extra qui m'a pasteur yo so sima yo belle mo zawana et so sima mi côté l'église boni boyeko o do la sima mo pa ko fa no qui mette na manke yo boni boyeko extra ni ma puta mbalolati attends moi non ma sima ko benga ngai te on a regretté par quoi à l'église dans la gouvernement parce qu'on quoi yo bon niveau et ça nini oh bon gratuit na niveau même passer à salaire yo bana moi so quoi yo ko tsape maman passer de osama nani nani otoni na zuwa molimo na zuwa na ka tola mobile na ote jalousie tire la sœur église tire so la petite talon ko le kayo moteme peli nyonso yo mona po passer fait comme akaya yo po na ba otola ta na église mbana somela biso boni boye ko mbalo elengi te a eloko te to buni na libumolo mono zo lenga na kibogo betela to para nga eloko te mbala siba so monga na bandeli sa lokolo mona ngai te sa lokolo la semaine église to betaka telo katra église ngota soki nini soki palais royal nini bakiti nga na ya l'église ola kutanga 30 chaises na mbongo na nga ya pasi ya kinuma na sala bona bongo na zu 30 chaises na Barcelone ko na 60 ana kenda bakiti za lisusu boni boyeko yango so mota bana be likola zuwa po na so mo bala kia ko tsate place na manto ka tsena pare ya ebe makoboni ana pouvoir monter likola ngai ana tala ngate wa mama na ngate wa moi c'est pasteur o bien mela na sima pasteur oki ni nango mama pardon wa ndeko kende wenzele ngwala kende
kende nakoti l'esprit pour mankaki ngai opena tosilo mankaki pour la manquement osala ngai nana ngana niveau bandimi na bino te na niveau bandimi na bino te tala ya patrie nalingaka mpo yobelaka bato ya kobela ye maapasteur abota lokwa ngulu maapasteur abota lokwa ngulu chaque année maputola ti omna peso yango wangana peso wate mna pesa mawa Agitation tenacée dans Bisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza Mistrique. Babenga bango moko. Babila lemba. Pépé Cargo. La confie. Zala kimia papa biloko neuf de tout caché. Eza wa. Batela kimia. Lokwa babenga to Alain. Namoni. Papa Zala kimia. Quelle est la réception? Papa pesanga carte na na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa bino na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Na même il déjà carton là. Malembe izonga na ndwawa. Pasela kaka wa biloko za yango wana na omona. Pépé Cargo. Plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne. Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bagata, forme. Eye. Luka moi to tia mutuka. Jamais. Ok. Ok, kana kwen. To panza. Opianga yanga. Yoko kende très mystique. Obini. Obena nga forme yete. Panza na zo par nanga. Moni biloka basezate. Nakata pe ya mibali. Oza ko sam. Alain. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Omoni kauma mama osala beka toyo kakana ba rapport mais souci na ngezali la source tokende inde tina ndaku na bango totangele babunga o azaki na université na ndenga bande ko lata lelo ko saboter bekam ako saboter lelo na regretter mais ngai décision nga ekuya na ndaku wana la sousoko olimbise nga na ko finge banda ko tozaki na école banda tozaki na université na ko finga ye akonyo kwa muninga biso bongote na souffrance ba moni va na université ko liana ye makamu nyonso souci na ngako to kuta ye to kuta ka umwana ndaku o na ko sala ye na reste no bossa ke to ba collègue ko na université o na ko sala ye bo mona ata mwasi na ye ata ba otika libala ko ezala ya pasi pe loko na peso ya sali ka umma bongo loko na ko tsesu na ndaku na bangote ko ani ko nyoko la bekam ko ani falon yuko to silika no pamba omoni ngala source ne naza nako beta nde kauma tozaka même ye soka salaire nako beta na ndaku na ye bo yeta ngana ta ba chemise manga ba chiffonné le kwa muno kwa nguma ale bakande azate ata la sima azonga mutu nako zongi se mutu na ndaku ne lobi nako beta
kauma na ndaku na ye so saka lobi mukie ya musika tete to welela ye yo mutunga makolo ponde to sala ye o sala beka mabe yende Santa Maria beka mo sala lelo afala obike na mo na beka me na mo na taye po beka mo ndi ngazana mo so ba lo ba mobile ne asa kwa ndita asa parti pour mobile na yi to saksa mo ba to ko beta bango kuna lo to kuta kauma kasi ko to sepelise vraiment so moi si na banga ka biso to bangete mukuse na wana to bete vraiment bien ma chérie lelo te omoni lelo na na ba course mo no sala fona ke pas pasteur Zola Tana na mama Frida Zola Tana ozoka kuna ya kinkole donc moi to ke lelo ezate la source nga souci na ngai pona monda ka ndaku na bango lelo na souci ka lelo na monda ndaku ya bango malembe lelo te basala likamnyo so na programme lelo te ko boso na tende to ganga boyo ba papa baza ko comprendre to yo ko attirer attention na bango e luka babima ba yeba to oloba ni na yango papa to yali bato mona tata mokota ko linga sali mona na ya boti epe amona kama kame ya katako bari e ko bari ali ko somba te après tout ngana bari mosi na ngayo na 81 papa we mana nani pepe kare kestel baki kusala fitiringi na bango ya Aminata tango ngene yeto ngani na 71 po ngai na baraki e après kobota ya ngai na ye ibakata yo jojo lelo Nicole yo bari desimena ko bala mama na ye mais lingi ko batero ko bari mo sindo sombiye ngai moto na bingisa kibino lo ya wale lo to solula bolo yo photo solula mo sina yo comment c'est possible yo mo bari o yo ratisi empete ngoni ngana ngari sano na ko kabona ye betu kamorongo diwo bien ni ne kabona pe mosi ya bandi malade ya jobera kweya wa soki ngana yakate ukamate o du vore na yo okay afi okay impoto soko kena kimboka nini di ngana kimpoto sera François Mitterrand 74 to utingana Mobutu kawere to yende to kaye eloko nini yo na ile jo wela papa répondre ngai yo na mama lo jo wela nini dikamoni ne zarakati toke ina mosi na yo wasimana yo toke ne hôpital ba sali e examen tout général monga ngarobi na biso bi azata ne lokote mais dikamoni mosi ajobela santé na ye ajo yo kapasi monga ngarobi azana lokote toya to fanda to sola dikambo ya famille bon famille na ye yesero ngakati na ga komepa na yo tango baraki yo juye mobimba ndena yango na ngina tuna yo papa ebisanga uzabu kilo na moi botosi na moi respect yo pia kangai répondre ngai yo ne lojo wela nini dikamoni les ana kati. Merci papa, avec tout le respect que je vous dois papa na okinde ngono so lobby mais nga moi c'est na ngai y a aucun problème tout ça na problème mon côté na yi wana tout ça na problème te maman y a rien d'espèce dodo koloki beni tango yaki kubala mwana na bisoko tusepelaki tubinaki tusalaki nyonso mais sikoyo mpe soki likambo ezali zwa likambo ntango mpe likolo mesa ke mama likambo eza boye mpe utikila biso mwana ndenge wana noki jusqu'à la mort luki tikalaki kaka donc soki mpe toyaki te bali ngaki akufa lobana soki ngena yakateka ngai na okutana na edombengi na marché central na pavillon 7 abina na biloko akotisi na baargent pli bonisiko ediga soda poto ayaki mkoni des semaines yango kutu nakotala te mpo nazela kiro esila ya sulebe mais fa oningisa yango ti bamela yango boye te nga nayebi docteur sulebe daye kuti nga mnalakisa nzambe bokono bos na bango nameli kaka katikati naomisanti deti natika na ngango deti nabiki na epesaka mpe monene etiaka nzoto bien yo ozelaka ntongo osisaka akiri ndongo ofungwa ona nzambe na bango abengaki honorable badocteur motema ya mama mimi nze basala couple moko incroyable mwasi oyo apesaka mobali ne conseil kosala boye te sala boye yango omoni baza koevolue sikoyo namoni basaki ebimi déjà dokomi prête
papa tayo moko tozali no butu ozobeta masolo ozolala nao apo siko nga na ina bima nde eza boye so nakute na edombengi te lelo na raté boss Eric Mbamba po boss Eric Mbamba fami mana la casa ana alexanga ba chambre parce que batu bazoya batina seko ba bus seko ba Irene Lengo so ba yefa na la casa nana yesa ko maramna ngayo lo ba s'il vous plaît nga cela déjà boss Eric Mbamba ebisanga bozana rendez-vous ba 17h quand déjà 8h s'il vous plaît kasi papa s'il te plaît na yebisa yo na ocho yebiso fona kutana na edombengi nde na obima na tongo awa na oke na marché central na kutene edombengi na pavillon 7 ebisinga akoti biloko yenda akobeta nga na boss Eric Mbamba parce que ye aza boss aza na flat na ekuna ni nga fera conseil ba démarche bi que na ça quand même rôle la manager mais ngana ko bamba la bonne maman est-ce que nga na problème na moi sinanga ya mutata ndenge yo vemo dingaka mwasi na yo mama oyo nga ya tundanga na mutema est-ce que mama vous avez un problème na papa yebisanga mama na yo ubombelaka ngai iloko te mais parle Bakata s'il y a un problème parle problème eza ka ndenge koma otikama akeba voyage a umeli bon atinela nga pembo tosola na telefone eloko eza te cancer fuluba soki likambo ezali mpona mincho papa na mama bango oyo bazali awa tomeka mpe kobongisa yango stress oyo olobiawa problème ete ebakata Nico kai tata na boti on 76 Martin kana selizipa wari promotion mo kone na boti na nonande atimo sengo président conférence nationale supérieure oyebi ba bilembo na teka bino awa lobi na ngalo jana problème ete ngai na joke na ngina yuka fuite ebo muta ko bela te papa ba istomana na mche salina wana ezala pilipili na onja monga imo ko tu ba ko yaya biso toza ko bima toza ko ke tutuni yo na tous les façons nyonso awa tata na bina tuni yo olingi kuluba te ndeko no mubala tuni yo mpe olingi kuluba ko te loko osala yo cancer ta mama soki fungula kinchungwa batu ya ntsakala popango basala katamu za kukende voyage azwinzunga ateli kola mesa ukusi nakusa nini mwana nanga nakuboya ya dodo kule kutupa kunenge mwana tena kunenge mwana unaweza kubela za yanga tena hiyo ndika Polina kamata kiti na joni nanga ayibinza mbekate suki sawa kusukisa ngapeto yoke Polina na joni bana yo muti mubali ngara muti mwati yoke kubeka ndilo so kilo fandi wa nazana na spera hii tala bokilo ya fandi wa biso to kama mo likambo oze important to luka solution tu to solete mboka te ro mama mama bokilo soki omoni Polina beti shori baku limbisa me makamanzambe kotanga te Johnny na depuis na yeba ye na na kende église te kusi ngai na sambeli na dina biso to ni batoto créer que église de réveil ngai ojomo na yeba kasi katenda de père bien sûr ko fela ko mona ba terrain eza ndenge nini problème est ce que ba comme belé bijou parce que ba comme belé ma chérie je te dis la vérité na bien to saboy basala programme mamba balopangu kozongoka alipa nangu bate kando utolo batu talera kebe escro bakomi ebele ngana na mbongo yo ebisinga te likamba balopangu wana faut tocha surier oyebisinga ke no tozokende kosomba lopangu so na ngaba iso na matete so na lemba toyebi tobengi ba commissionnaire na avocat na biso tobengi toke totali lopangu so d'accord toke yo ngana opeso ka mbongo boyo bimino ka boye bioga mbongo liboso baki bakangaki so na Victor wana babotolaki siko na peso $2000 bongo lopangu wa $2000 za modèle $2000 wana biso mbongo osima lopangu te eza propre frais pour na tambola ba démarche ba transport na facilité facilité façon à calculer encore traiter s'il te plaît biogal nazwaki yo na zéro na commission mobali na kati ya mibali biogal yo yebi
koloba mamba bongo te ozali na passeport na sailo passeport vo même carte électeur na yo na luka tito ke na commune pour son passeport na salela nyonso elamba to nini papa ta yo moko pona ko ke kotala balopango wana fo $2000 ta ku balobi yango ngai naza soki mwana nani pardon wana comme na makao mususu bioga so comme na mwasi muso yeba o zonga mabe bongo na yaka mabe mais c'est que $2000 tant sozo loba okana koloba mais siko banda ko tango siko na ba $5 $2000 pour na ba course mais carburant quand même non ça carburant maman on le met à sensté carburant na ba voiture nyo soto ezali na zania et boni boy comment le yo wala mushina na yo et 2500 francs peso ki 1500 peso ko za pour na ba projet on mushina na donc bulo mushina mai mbongo makasi boy umo ko zile na kabonga na eza kamna mutu na matepo na ni kama yo yebi bisika utas oyebi bisika beka bo azwa yo kauma muzu kamusanga omoni so po na ngai me na zui beka na zongsi pa bango nzambe na ozwe pa na jouer pe na rôle ngai ya yeleki na zongisi pa na bango pour trop c'est trop. Comment yoza muto ko lo bala bisote lelo so yo telemi boy mukile mona kauma o yoza lelo et grâce à Bekam banda na université ti lelo yo place ozo sala eza Bekam kama yo ko sa Bekam mabete toza batu toza la bato ko sala Bekam mabete eza nini ko sa souffrance à l'université yango mibali bazaka mibali mobali akotikala kaka mobali oza motema mabe la sauce arrête ko déborder te yeba aboza boze pa nanga après tout bon n'habite ce qui trio na bino Bekam ayaki pa na bino expliquer bino ba bêtise à kauma. Pourquoi pas t'as eu peu de temps il y a qu'à expliquer une bêtise naïe? Oui, au lobby le moro, on se connaît, tu es banni depuis l'université, na boyangote. Mais si quand on a bisabino, eza kauma oyo bino biba quitter, kauma changea. Bon, au moins, nous permettez de notre salito ina pour nous comme bêtise il y a eu la source na ya falon. La porte est gravement ouverte. Bekam so kozwa okozwa Bekam misi okena ye ngate na chaîne ki on va comment kanai ngate na chaîne mais tika ne bisabino la source falon ezala mbasuka pour penser pas bêtise ou maitoina wana soni tendo zama yo tebani yo kauma yo wana soni te yo ke bengala ngana ndaku na wana soni te yo bosa pesa université yo muta pasi bani yo petso zuna 17 ans 18 ans toke na la pokwa eza pasi ya bozui eza ça la boy on est comme le lendo mama toki balaka chemise ondo ya chemise lokoma batiela babuma ngombe na kutu mulai lokasoni loka boîte lelo tokende pardon mama tokende mais fa tokende fa yoka anyokola yo osufuri yo bagangela kate la su nakona beta eso asakani so asaka nakobeta tonganga pamba nabuyi kotonganga mokoyi na bino nde bakamarade na ye asenga kokela ndako na ye te boyebi lelo wana elonga zoli bata beni makasi donc ezosenga wana kaka eza kaka mbongo na bapriere parce que bakata beni so omoni biso mpenza tozwi décision toya toyebisa yo parce que toyebi biso toya bami intime ya ebakata toyebi nyonso eza kutukutu ya koloba te yango moni tose décidaki ngana sai toya pa na yo toinforme ke non ebakata ça ne va pas aza vraiment malade donc mbongo na bapriere
sikoyo aza na ndako to na hôpital aza na hôpital bazongaki na ye na ndako bazongaki na ndako moni bato bavoyageaka surtout mobali nde ntiaka lobi komsoki obika avion moko aza likolo avion bato nyonso bakufa ya kufa te donc ozomonaki motu moko te mobali na ye wana aza baaccident meme na train pave ya biki ata so bamuta chance ango na vie donc alimwaka mona bon déjà de façon toyeli makambo atsaka na te toyeli nde makambo to informé que mwasi na azobela mama bana na yo bana no baza na kati pa dadi pas beaucoup de commentaires toi aussi papa dadi ayebi ke pala basa me kolo balo bako mais tout ça biso misa parce que oboya ka tolo balika omoni pa dadi na makambo nyonso tout bon moi tout le balvon me beleza te moni tsaka na ndaza wana azaka innocent na makambo nyonso yo kutu to musu tsoki ezaki train mais te bomona ba tsoki ezaki avion mais mona na parce que balobaka la femme d'autrui oh yo linga mwasi ya mutu babali na mbongo oboti ne bala mibali na kati ko informer ngai maladi ya mabelo ka moto beba na ngana tolo ba vérifier ozonga penza ke ozonga kande mamango ezalela bokenda bilo to benga bin merci les gens kuba mbongo bayebi makambo ngo poto boya ka kolomba to garder ni to wanga na kaka yo soki ba problème la mbuta métro makengo le stage congolais la Suisse na la côté la gueule eza yoti nga yango moni merci l'information vas-y ce que to sandeni pesa so président ta moi miki ozana ngo to kene pas ba spécialiste ba tala non qu'est-ce qui ne va pas dadi moni bakata kufite kasi ko ba kumute na pesa limbongo masa bana na yo ko ba boité obengele lo mosali bala ya bato si moi sina yo penza bozwaka ta ebele na ibakata kutu chakala la msu 3 mois une année 2 ans mais yo au consomme et bakata lelo benge moi ça bato ya da distress merci parce que bakata ayaka abinanga santé za malamu te donc c'est que yesu pire merci bokenda bino non ça bino aussi osa biso singa za numéro nango kotinda pe mbongo nde ka isala na tiko ka jo mona kambo buzungu na kambo tout monde il faut monsieur ça kati wana biso to yebi pas spécialiste mbongo na ngaso na zopia kuna et redétruire bokenga mona bililo ça maman bon l'essentiel to eko yebi so ya pas dadi so za amateur oyo ko yoki pardon lelo kumolo bambongo ne ko détruire na ndeni bana no bazana kati ba lielela mbongo oyo soki bakata bana na kaka mama kwani boza bengra boy to kana no profite ko fika ko wanga na ko sa libala mo sa libala non ça c'est bien na hotel bokendeka kambo ngimbo wangu ya bibi yaya koyiba nzoka ezalaka kitoko boye ya solo na sosoli héritage ya malonga ça boye te tanda mitika omoni yo nde mabeno yo travaille tendresse oyebi yo nde monzi nanga te obabaka bolingo ezala ebele ezalaka moko vraiment moto ayebi bolingo te aya epe orange nalakisa ye nde bazala na mobali mobali ya bebe bayeba te ya bebe nanga mokola mandefu mobali nanga moko préféré eyebi orange kozala na mwasi kitoko boloko ya yo epi mwasi oyo azalaki eso na vandi na yo opesanga tendresse mo ya bien vraiment eza mise kongo mo ayema esi nalingi na suki nakolinga lisusu te bolingo elekelinga vraiment la suki bébé tosuraka baba bolingo ezala bien su bolinga biso vraiment orange kauma ah mais oui hein orange kauma oui ah non boyo métis noir Molobini. C'est tante. Avec un des passages, namoni papa Kauma. Ya on a une appel ça bio ka juste un mot. Oui, comment bébé? Bébé. Nino.
sentiment nyonso libanda te. Oh madame. Madame. Non, tout le monde a kauma. Oh madame. Dans la manif. Mais t'as un année, vous allez laisser papa. Oh madame. Yeah. Oh, vous allez juste pour. Hein? C'est yo! Eh! On est fait la panique. Là yo. Ça va? On va bête dans la peau. Eh? Et non, tout ça bête rapide en bête. Absolument, même la botte à componer. Comprends? Mais le bébé, eh! On va essayer son nom aussi. Voilà. Allah, mon amour. Oh, nini. Oh, yo pianga o na yo silika. Oh, nini mo kuna silikite? Kuna silikite? Oh, nini yango? No de boy. Mais là tout que. Mais là tout que, même ton là du banda mon. Ça va? Mais là non. Kauma de moi. Yaya, koyiba nzoka ezalaka kitoko boye ya solo na sosoli héritage ya malonga na kokotikela bana nga eza kaka mapango te mituka te me koyeba yesu eza héritage ya solo mpona kokotikela bana nga ezalaki mpona nga ngolu monene Maman, Marie-Hélène, pour répondre à Pessio, on mérite à monter. Marie-Hélène, on m'a sauvé en gaille. Bon niveau, respect, ma personne, respect mérité. On comprend non qui m'a dit. Bon niveau, ça rend qui m'a passé. Yo aussi, yo valé mon stawana. Et aussi, ma protéine l'église. Bon niveau, on peut le laisser, on peut comprendre nous qui m'a dit. N'a manqué yo. Bon niveau, ça rend qui m'a foutu malolati. Attends, mon nom, ma soeur, on a regretté. Pour à l'église dans la maman parce qu'on croit yo bon niveau les amis oh mon ingratitude c'est niveau même passer à les rayons on va la moi sur quoi yo quand tu appelles maman passer de aux armes nani otoni na suwa molimo na suwa na ka kola mobali na ote jalousie tire à ser église ser so ala ti talon ko le kayo mote be pe nyonso yo mona ko passer fait comme akaya yo bona ba otola ta na église mbana somela biso boni boye ko mbalo elengi te aye loko te to buni na libumolo mono zo lenga na kibogo betela to bana nga eloko te mbala siba so manga na bandeli sa lokolo mona ngai te sa lokolo la semaine église to betaka te lokatra église ngota soki nini soki palais royal nini bakiti nga na ya l'église ola kutanga na 30 chaises na mbango na nga ya pasi ya kinuma na sala bona bongwana na su 30 chaises na verset lokolo na 60 ana kenda bakiti za lisusu boni boyeko yango so mota kapane be likola suo pona se ko bala kiaki ko tsate na manjo ka tsela speaker pareil ya ebe makoboni wana pouvoir monter likola ngai wana tala ngate wa mama na ngate wa moi c'est pasteur o bien bela masima pasteur oki ni nango mama pardon bande ko kende wenzele wala kende na porte l'esprit pour makati ngai on peut aussi le na kali pour la manquement o sala ngai na wala ni ko ndimina bilote nani ko ndimina bilote tala ya patrie nalinga ko pour bela abati ya bela ma pasteur abata lo kwa ngulu ma pasteur abata lo kwa ngulu chaque année pas pour la tombe de personne voilà il peut se donner la personne la que ma
c'est pas Julia. Julia Bangate. Julia manqué de respect, bala. Julia obenga bato babelelanga. Blessé, nga tout mon malade. Nous sommes blessés au-dedans de moi. Tombaki peke na lati liputo ya pesa ngai oyeba te obi elongo eglise mpona nga nakompane te ezangisenga kilo komi nazangi kimia bongo yaya okokova nanu te kovanda te nasoki nazasokolobaka nazoka ata posa motu mobimisanga lilolo ekosoli motema na ngai yaya comment ça côté komi si ba Julia wana vraiment bana kombanke yo na balabala Julia bana za ko manke yo ya na ngai tonde ko so yaya oza mose na nzambi onomona nga mabe so na meki kana na kotalisa yo o banda ko finga na makambo ko tunazana ngote doko ya lokuto bambe na yo yaya do yo soki place ya zuwa ngobeto bani zuwa ya lokuta po natie komona pasteur na muzoba te na pasteur nyonso wana natie kati komona te bebiki ya kwetu itindi bato baserve pasteur balandeli nalobaka kaka mena onamona nanga pe te na bato natindi balandela ye nano mpe baya te bo babeyanga te aya kotala to foto tokangi nano te sikoyo ono aninga bambongo nanga pamba aninga bambongo mwana mwana oyo mwana ngalio bambongo mwana oyo mwana oyo ese bambongo ese bambongo ko mwana ese bambongo to nani nana ko bunda na babala kabite leste e kombana te ko banganza ebite webiki mambo ezoleka mpenza nao comprendre te nini susu chibesi nini Japon est-ce que biki moi safi azobela nayebi nayokaki yango évolution siko ndeni mais mère bazongisi na palais mère bazongisi na palais kaiseke mutu akuzongile na palais seka komine bien boyo siko nini oyo zorezele mutu azongini na ndako atali na hôpital azongi na ndako seka komi bien japonais ozo comprendre te maladie ezomonana te mère maladie ezomonana te maladie emonana te seki sida ou bien nini seka na sida basali baexamen nyonso tu basali na ya sida kutu ndenge obule ndenga mpe na bulaki peut-être kozala nyama mais eza nyama te nyama te seke ya bajavier vie alinga alekisa mwasi na ye wana ya bajavier ya bave joni mpona vie apesanga bambongo nake matadi nakesombaka biloko nasomba biloko na ye nango ya liboso esimba deuxième tour nakende kuna bona ya nango nakomo defisa biloko kay bato barépondre nga te bato bafuta ngai te tifi akendaka bamboka tifi akendaka bavoyage wana seke ya bajavier vie alinga alekisa momi na ye oyebi japonais makambo eza flou omona ngo ekomi flou motema motu mpe eza motema motu nakomela vie mbondo te mais motema motu ya motema motu mais ekomi kobangisa po eza sérieux problème oyo eza mama na sérieux loyesinga les deux familles fo bafanda ndenge nga na raisonner kana motema na nga peut-être toyebi te fo bafongola miso po eza déjà problème nga na eka koyebisa bino mpo mama kuna moyen te
donc état na ezaka toujours critique donc ndenge tojongi hôpital wana azala jo donc bakisi amelaki mo monga peki amelaki mais moyen kaka te donc na minute onde na tika papa yena note papa yena note di tata na bino ye oye sakanga na mobutu na 80 tojoki na kutana na roi Baudouin o mati ya fiobe dibu me mati ko la moto jo tuta motema soki ya do kanza koleksa mona ngana kisi para biso baro bibone yankanga to wakalete soso kali ke bomanga dileke soso kali ko de bomanga dileke soso kan sombo bomanga dileke ya jinga sima mona sombo oringana mafuta ngana liyo na musaka ibaka to ya ndai asimbelo ko basimba kate asimbelo ko basimba kate ko lia loko musupe kanga miena ko mais papa rien yebisa papa na bino soki aza na bato na yasa esaka baje grandtere na ngai takala nayebi te mwana mobali tengeni te nazobenga mirei na basikoyo na desi mukangi Pépé, je laissais maman là-bas seule, non? Je vous ai dit que maman était critique, bonjour, le ballon va pas aller en traînant sur ta tombe. Non, répétez la race. matiti yo tabali yakango mais moi j'ai pas arbitre ya combat siècle ali folimani mona moto ali marchandise te ali nyamate mona ngai koma lelo beri lobi abiki ya baraka mbeto peut-être toi baraka ni chaka ona ya tremi lo kola zina bila una 94 pa confiero mi motatina ateke motema zaraka mutaza simba kaya zaraka ono nzo ngalo kitsanani oya ngai yakatukata ona ngai kitina tongo yona je na tsakara lozo kita siko no bien papa oui papa si bino no wati bovanda bolingi ti papa ya kotele ke pa ya kuvanda wati comment possible mwana nangaza kubela changement moko ezate asaka kalelo akbiki le besa na kata malade pourquoi pas uya telemi mpembeni abela na ye on maman na comment on a mama boni kateka moko na lubi uyu ulubi uti musapi na uya ngai loko ya mwasi na yo azako loba musapi na uya na maza kubenga na kate na tindaki ya yubanda kubenga na nimbo lokuza kubenga na nani lokuza kubenga wana nani mbo maman s'il vous plaît toye awa te pour soigner sa biso biso toyele a pour nous réclamer ba droit na biso pourquoi ça nous droit na bino ya linya okasi mais oui famille de sangani quelque part on va personne famille de sangani to ka toni dele coup de color ate scola mtarata ka na miso papa ko contrôle bien la relation yona lubiko mwana nanga na lubika kandenge wana mbo tukikakazwili kambu yaya bakomona bakoyela bango balukika bino ndenge wana wana batika bango bazwa raison soto simi bazwa raison papa sonne pena yo jobe mai la tête c'était sans fruit lokola mona nga jobika te ngai na bino yakatukata soki to fandite na joke ne na ko to kufandila sasa makambo kufandila mboku ya Johnny maman ngai boya lelo d'abord non c'est na bino d'abord merci na arrivé na bino non c'est na bino sous pardon
acte nazalaki absence epakata nazokoka te mama namelaki masanga nazoki mwasi moko ya ndumba soki mwasi wana ndumba toyedeka na ndako awa mwasi yango non soki olingi kaka bongo 150 $. soki olingi to se préserver 100 $. nga natalaki comme nayebaka te aza te bon comme namesana kotia biloko wana te napesaki ka mbongo sikoyo le tosilisi akei 2 jours après nabandi oka baventre pasi nabandi oka baventre pasi bon eye nami ayaki awa ezotiki biso ye na biso garçon de charme sims nanga ekosoma biloko na ye mpo amema na poto kuna abilanga dadi ozosuponga mnayedaka ye na explike amemenga na camarade de moi aza docteur mama nde batali ngai nzambe na ngai okomi kolela lisusu oyo mobali soki aleli boye bisu na biso eza suri kolela boye nalati maneti mpo nakotala bino boye te mama docteur wana eloko atulingaka osobota ngana seno officiellement boye non na boti te mais na bala mibale officiellement penza officiellement donc obali mwasi na yo ovandisi ye na ndako bilo mwa bongo mami oloba yo osobota eseke kobota eza susu officiellement to nini bato baseta bango ebele yo seta nde obota na mwasa bato yango nazoloba donc officiel meri koloba ke non mwana wana ya nouveau né mwana wana ya mesebio ya tata mutongo ozofunga bato fo bana wana baza pa ya ebakata baza bana na ngai mais baza officiel te papa baza makila na yo siko docteur wana akonga bongo te omema lisumu yebise na na bana mibale avec grâce à Dieu kabi mon frère problème ne docteur on ndo ça boy ndé na check alba na kuma ko vérité ndé na check yo ko pota suna vite yango moni yo obota esu te toyede tosala bavanti na vie na yo okosa biso poani te senga baresultat bango na bango badocteur bayebi biloko nini wana eza su na force te biloko moko utilisaki wana oyo eza susu na vitesse te soki biloko alobi makambo ebele wana donc vitesse eza esu te mama ya dadi nase décide akerekipele bana ya dadi moni bana na yo wana Anthony na tega baza makila na yo kopalangana te tokoloba lelo boye ndo oza boye lokwa docteur alobi kotika lobota te mais aza nzambe te nzambe azali mais na ndenge pende koma okende docteur sous le bingo azali na ye so okeka na kikole akosunga yo robota mais lokola ye docteur médecin a consulter atali ki robota te papa nga na ko encourager yo kende ko récupérer bana na yo po baza makila na yo otika pa tata na ndoki te la reine ilo nyoso lo bana bana apia ki oso bana na ye la reine o raisonner te makila na ye yo bien o te biju sa yo bien o mais ande yo zo lo bela wana te ya siko fallait eza ndenge ni Ebakata todaye Ebakata Ebakata agitation te nasi na ebisaki yo epa pepe cargo eza mistrike babenga bango moko babina lemba pepe cargo akofi Nzala kimia papa biloko nyonso totuka sikoyo. Eza wa. Batela kimia. Lokwa babenga to Alain. Namoni. Papa Nzala kimia. Quelle est la réception papa pesanga carte na yo na kolo. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa biloko na agence. Maman, ils ont ouvert la tête. Na même déjà carton.
malembe izonga na ndwawa pasela kaka wa biloko za yango wana na omona Pépé Cargo plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bakata, forme. Eye, luka moi tote amutuka. Jamais. Ok, kana kwen. To panza, opianga yanga, yoko kende très mystique. Obinini. Obena nga forme yete, panza na zo parnanga. Moni ah, biloko basezate. Ah, navata pe ya mibali. Oza ko sam. Allez. Kindo. Oza vraiment un Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. makambo na ebite soto memela yango ndeni soto monela yango ndeni ne tika omonde toza boye tokende pai tozonga epai ebakata camarade na biso tobani bomwana tokoli bakamu nyonso to bavantire nyonso tu toyebi ebakata abanzaka la bala ye officiellement donc nyonso ya ebakata eza ya ntsakala lero ebakata azala te biloko na ye bana na ye nyonso ya ye eza ya ye ndadeza na to bana wana te conseil nyonso pesa te koseka te bijou yake ne kuna kino récupérer banana mais on ozolukele prison ozolukele prison dans ce qui a qui kuna ka ko déclarer bana wana ye bango bakokanga ye parce que wana eloko ya sala botana mwasa bato libala o babala officiellement l'état yebi famille yebi na nzamba yebi la reine tout se trompe raté ko pese conseil ma bébé bon conseil ni na pese ma bébé azoloba oyo eza réalité boni ko bijou yo kala ana yo pese barata conseil to pesa dadi conseil te sikonde yindelie ba bia obota te bana na ye wana tika ngo pantsakala yo ebi makambo barata sala pa dadi to ke to zonge barata ma bébé tinde bijou se azoloba ke no ami intime so ki pendenge nini wana ami intime ko nga mobali nanga o mwana vanda ne na ndaku alembaki yo to obande ko tondi sete pona ebi kentsakala azaki ne ko boy fatigué mais ayaki pana oza jeune akoma na mobali nanga pona nini ba susione ga lo kuta mobali na entsakala kanga na mobali nangai na ndaku na emoko na shamba o ya lala kana mobali na basi ba ndumba bazali et puis o baba souci ya nini mwasi atonda kate mwasi za nani vraiment la tokende pe tozonga pa ebakata za camarade na biso et puis mobali ngozo kumisana zaki mobali zaki azaku tout mwana mukie par rapport na yo la reine ko mama bolingo ekipaka te mukolo mwa mukie po bolingo yebi yoga la pesa ngai batata mususu bakokanga te soki abande kokoka bolingo ntaka na ndo pesa ngolinga dadi te babotene bana mibale to yebi ya to bomba secret na bomba secret trop yo yebi dadi na tikala obetele lisolo te bakata malamu te soki pa okufa na epo ezala te oui basotela mutu liwa te po oyo ya sali eza basusi nde mobali nakangaki ye na kati ya chambre yo mwasi babala yo na mbeka mobali na yo mais yo zala mobali papa dadi kende ko récupérer bana na yo na hôpital nzamba yo makasi lemsa bosungo kobota ya solo wana ya makambo na biso tokobola rente ya solo bijou FCVT papa dali to boy te et koko za la vérité tout copie ko za la faux mais tant de j'ai bimi bon yosko za ka mobali Azambe
Bisa-moi kenda na ye. Ya Maria kenda na ye. Oh Miss Maria, nakanisi lisusu cette journée tragique est le 16 janvier 2016. Sango ebetaki lokola kake na matoi.